va dire des gens au peuple abimine à Simano, on va vraiment au lien au gordon la sape. Na seki écoute. Olobi kombonini. Dide njongo no? Na yebi ekutu teme, nesina tala bandi ne moko boye. Azobeta lisolo kutu, batuni ekordo masiala o. Go ye kutu so esi na zongi sa esima. Na je te connais même pas. Et puis pe na banda ngazo kumisa ngaba, tala mutafana na ngaba. Hein? Moi suis na bandal, grandi au Gombe et puis grandi plus en Europe. Vous ça comprendre? Ngaba ezaba ni, ezaba ba place ma beto ya bien. Ah, yo, ngana ndo fana ngaba. Hein? Mudloka na ndo fana ngaba. Hein? Wana place ba faux place. Hein? Talaka biso tanto okola na kinke, o muto afana na ngaba. Muto anazala andeni. Ah muta salité. Clochard donc iba yaka, so iba nani. Vous ça comprendre? Bata bangaba wana, azokumsa pe konga mwana ngaba. Et puis ben babando discuter pe ke na batu bususu pe ke oyo mwana ngaba te be ba mwana ngaba ngodo. Na seki kaka kwa fu, na evi lo wa olubate. Tangu batu makombo muna ngaba danze na mokili ve. Seke batu na fu bati mwaka mabulu bakunda bango. Nande ni, ngaba zaka kwa pika kartye aveni. Ngaba kartye aveni. Mwa su na bandal na epsi oke. Apre na longwe bandal na komi na Gombe. Men na bandal pe bata pusu pe bazalara, no? Wap. Na bandal te? Tala bandal nenge tanto huko la nakati ya bandal wana. Bandal wabanda kumikie, mikie na bandal minene sate. Meso dana ngaba, tabe bandal wumine. Biso paye na biso na bandal nanu, hein? Yala na 17 chambres. E piso tali lupangu na biso don villa. Uso kompra? Na bambo maana. So tuni mutunyo so general, nda kwa general masiala. Ba ola kisa yo donki. Wane yala kutu bandal kwa mikie, mikie. Te biso bandal kwa na tuya ba mikie, mikie wana. To buka kiango invité donc arcade panzani no arcade panzani banikes ba kina kwa na bango ba 13 ans ngando na kwa na bango banikes balani vie na yo vie mo dogo jafa conféré balobi donc album ezobi makalate na invité album wana mo no ego simba ego simba te vie mo dogo na invité so mo nande masolo ni ne ngazui arcade quoi. On a vu cette question très bien, princesse Mucheribara. Bon, et pas dans la mode de Yuma, pas ma pomme. Vous comprenez? Yuma, l'année. Si, Baba Yuma, bah, t'as un beau canon, hein? Vous comprenez? Et puis, bah, ganga forme, donc, bazana, bah, on a opéte. Vous comprenez? Et puis, là, au monde, au loba, bah, c'est pé la succès, bah, on a osé pour papa ou imp. Si, koyo. Nga penda pona ngai na waze la penda na oka modoko angwa yemba. Vous comprenez? Masa déjà album non? Na lobinde na zoze la na yoka modoko angwa yemba. Siko papa wemba zate. Asala asala déjà album ma modoko fulama déjà va ba album wana. Menga na boite ke ya fulama na ya avant wana nde bazo yembe la ye. Yue bi vwa modoko. Oye bi ango? Ayemba biente. Ayemba ate. Ya ebo yemba ye, ana sufla o yemba ye. Eh? Ana sufla o yemba. Muyaka pamba kutu donki, ba villageois pamba. Eh? Ana sufla o yemba te, puis papa yemba ne mutabanda o sala ke ba on bazala. Eh? Papa yemba ne sko beaucoup la koufi na ye, sko to yoka album ango ya modogo. To yoka ango. Ah, so di, titre, so di. To yoka ande na lobi, to yoka, esa la pe 6, ende... Tant que papa et maman n'ont rien fait là, et qu'ils ont salamé à 6.